Ntango Ferre akoli, baye kocomprendre ke Ferre oyo ndenge akomi boye, moyen to étouffer talent, to étouffer mungongo eza epa Ferre eza te. Maintenant, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut détruire son identité. Bato bayina Ferre. Etuluku nyonso oyo artiste na biso amemi na poto bakesani. Mais bake mpona concert à Lyon. Quel est concert esalaki déjà oyoki te concert ya nini LDCLC déjà arena esalaki sold ya Lyon. Ouais, ya Lyon. Bakozwela yango sold out yango wana. Déjà esali yo. Fally depa azala Fally na carrière nata asala sold out. Donc yango esengaki basala basala video po apublie yango. Yango wana taka ye moko asimbi telefone aosala video ye moko Fally. Et puis nayoki soni Fally akiti na poto mutu ta ye koyamba ye. Wana bino olobi nga namonaki bato bayaki bayaki koyamba ye. Papa eza soni. Bien. Eza soni pasi pe mawa. L'artiste akosila na niveau yo te. Fally il faut kaka bato basila carrière bakangama na ye. Po bango nyonso basila. Zakara asila, Bendoson asila, Sampaio asila, Fally asila. Po lelo Zakara mibimisi na TV ke alingaka Fally te, alingaka Ferre. Po Job anyonga na souffrance, mais Ferre anyonga na souffrance te, ata baofinga asekaka ne kaka. Wana nani wana? Mutu normal, un frère qui prie. Donc lelo naye kocomprendre ke Ferre Gola aleki meme Job ya Bible ya motema. Bango tu basila. Tala sikoyo bato bokangama na Ferre. Eza bato carrière ya molai. Fabregas maestro carrière mobange. Héritier asila. Bo héritier pena tobeta masolo lelo. Ya ba artiste congolais ba sa fierté musique to tya kombo héritier. Robino. Robi? Robino. Bo wana artiste. Ebele ya bato batalaki Genève Arena bayebaki te ke Ferre Gola à partir ya 15 heures asalaki sold out. Ah, je confirme et puis je reconfirme encore que Genève Arena ya Ferre ebetama na plein te, ebetama na sold out. Donc cela veut dire ba billets esila na 15 heures. Yango mona oyebisa na bato ke lisolo ya ba concert, lisolo ya ba ya, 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 ya sold out ou bien ya ba plein, bobetelaka yango epa Ferre te, po Ferre eza identité na ye. Ye moko Fally soki oyebisi eke naleki Ferre Gola na nombre de popularité, akobeta mbata pa. Bino botondisi 9000 mais ye atondisa 40000. Eloko na sina répondre yango plusieurs fois. Fally atikala kobeta salle même ya 20000 places te. Bango na bako se comparer te na ndenge ni po bango mibale ba ba musicien l'homme ça. Te différence ezalaka. Par rapport. Toi na youtubeur, danseur et puis toi na chanteur. Qui est danseur, qui est youtubeur, qui est Fally aza youtubeur danseur, Ferre aza chanteur artiste complet. Ah oui, merci partout là vous êtes, bozwi libaku ya kolanda émission na bino balobi solo la pembe toujours avec l'homme à la taille S Adida Lumumba balobi TV moko bato ebele balobi Congo source nde makambo balobi ata okei okei ba chaîne nyonso bayebi ke source ya ba chaîne nyonso ya YouTube eza na Congo source ya ye moko balobi le boss Gires depuis les États-Unis. Donc merci na yo, merci na ba abonné na biso tout ya Congo source balobi lelo bokamwa eso Adida Lumumba yango yango l'homme c'est émission na ye azalaka combien de personnes toujours avec Adida Lumumba. Donc partout là vous êtes, bozwi libaku ya kolanda biso na bandako na bino na ba écran na bino. Tika Nzambe abomba bino abakisela bino mikolo ebele toujours na Congo source. Donc nga na longoli une année na ngai mpo na kokufa na 120 ans, na longoli une année na tikala ata na 119 na bakisela yango bino ba abonné na biso ya Congo Source. Lelo na ye tosolola na bino mwa masolo ebele ka par rapport ya actualité. Tozomona ba sortie médiatique ya ba artistes ebele ezobima. Tomoni émission Héritier Watanabe asali na Migue Niema ndenge alobi ke moto azongisi miziki na poto eza Fally Ipupa. Moto akoboya yango aza te. Alobi yango par rapport ya guerre d'esprit aza nango na ba Gaulois to par rapport alobi yango mpo na concert aza nango. Tomoni visite ya héritier na salle ya kobeta, mais mundele azotuna bango bake koluka nini. Tosolola yango awa. Est-ce que ezalaki mpenza concert héritier date ya solo to ya lokuta? Tomoni Fally Ipupa baye koyamba ye na aéroport na 4 journalistes. Mais tozoyoka bato bazoloba ke baye koyamba ye mobondo. Tosolola yango na invité na nga. Kaka nazoloba ndenge mpe makambo ezokendela. Adida Lumumba te ba question ezala ya nga ba réponse ezala ya invité. Balobi festival ya couleur café kala mingi te. Mpe tokobeta lisusu na double stade de martyr ya Fally Ipupa mpe double stade ya 20 mai ya Ferre Gola. Est-ce que ezali concert ya Ferre to mpe eza kaka festival? Nyonso toyeba yango awa. Yambo na ekotisa invité na nga botika napesa mbote mpo esalaka mwa bien. Là je salue balobi Mama Pepe de Paris depuis Paris. Donc je te salue ba gros coucou, ba gros bisous na yo là où tu es, pourquoi pas à ma grande sœur propre balobi Ninel Okemba depuis Brazzaville balobi mwana Okemba ya solo ya tanga tanga. Pourquoi pas à ma grande sœur aussi, à ma grande sœur propre balobi Priska Okemba. Merci grande sœur na nyonso ozosala mpo na nga. En tout cas Nzambe abakisa oyo ebimaki ezonga lisusu ebele ndenge ezozonga. Pourquoi pas à mon amour que j'aime beaucoup balobi Lorraine Lumumba Kamwanya. Oyo ngai wana si Montréal j'en suis aux après fongola nga na invité na ngai bamona ye déjà balobi l'homme saint tolobakisa suni dans un corps saint. Donc ça veut dire moto moko bopeto na kati ya nzoto moko ya bopeto. Donc so otali pino mwa pena corps na ngai eza saint et puis nga mona non saint. Est-ce que moto aza saint azwaka mpe ba déception? Obi? Moto aza saint. Oui, moto aza saint kozwa déception, pas de problème. Jésus-Christ de Nazareth kutu ye kutu Nzambe azwa déception bata mokili omona yango te. Bien nga po oyebaka mwa Bible. Oyebaka mpenza Bible. Ah mais oui. So okoma Et puis bato ebele bakomprenaka te pourquoi namibengaka saint. Na profite na émission mpo nayebisa bango, la Bible dit vous êtes des saints, nde nakoma monsantu. Donc je suis vraiment l'homme saint. Moto mo bopeto, maboko pembe. Voilà. Bien, l'homme saint, aza na ye bopeto, Jésus-Christ ye moko mpe azwaka mpe mo ba déception. L'homme saint tozonga mwa moke par rapport ya ba actualité outi koleka, toyokaki par rapport ya Arena, Genève Arena esalaki mwa mpiaka. Avant tokota na ba actualité oyo eza na moment oyo, tomeka mpe kozonga mwa nsima. Arena ya Genève elekaki ndenge nini? Po tomoni ba vidéo ebimi, misusu baolakisa place vide asali 50% au lieu par rapport ya 75%. Non, d'abord, merci pour la question. Non, Adida Lumumba, balobi Premier ministre mboka na biso. Non, Donc voilà. Mais na ko banda non ko répondre beauté sans na pesa Sam Kunku le nécessaire balobi papa bio. Ah, Sam Kunku le nécessaire papa bio. Mobali ya mama Aimé Kunku. Donc voilà, il y a eu un wana. Là je vois directement pire fait petit na San Vungu Vungu ya Basan Vungule depuis Chicago. Là na moni déjà Jires. Merci na confiance de pesa l'homme saint. To so non pembe. Ebele ya bato batalaki Genève Arena bayebaki te que Ferre Gola à partir ya 15 heures asalaki sold out. Ah, l'homme saint. Je confirme et puis je reconfirme encore que Genève Arena ya Ferre ebetama na plein T, ebetama na sold out. Donc cela veut dire ba billet esila na 15 heures. Yango mona oyebisa na bato que lisolo ya ba concert, lisolo ya ba, ya, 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 ya sold out ou bien ya ba plein, bobetelaka yango epa Ferre te, po Ferre eza identité na ye. Lelo tangelanga musicien nini oyo tokoki koloba na Congo aza na popularité koleka Ferre? Mais biso nyonso toyebi eza Fally. Nani? Eza Fally. Nani? Fally, na oyo ba pe na bien eza Fally. Ah! Ndeko na ngai, poni olingaka Fally te? Te tosola, totuni. Oyebi kolingaka Fally te? Nasali nini? Ye moko Fally soki oyebisi eke naleki Ferre Gola na nombre de popularité, akobeta mbata pa! Bino botondisi 9000, mais ye atondisa 40000. Eloko na sina répondre yango plusieurs fois. Fallait atikala kobeta salle même ya 20000 places te na carrière ne momo. U Arena ya combien de place? Eza 40 000, maluwa 40 000 place te. Azwaka ya combien? Azwaka 20 000 place, ateka 13 000 billets. Soko Ferre Gola na Adidas Arena abeti 13 300 billets fois 2, sans compter streaming. Obi ke Ferre, baconcert ebele ya Ferre, soki bolobi esali plein te, tokondima bino. Pourquoi? Parce que la plupart ya bato bakoma kopréféré balanda yango na streaming. Na place ya concert afuta 100 et quelques dollars. Akoma kopréféré kuna parce que boza na difficulté, bakomi kopimela bato na ye bavisa. Tomoni babendoson Fally azomemaka toujours badélégation na bapeti na ye, mais tomona Ferre Gola azala limité. Eloko ezosala nga mpasi, nalobaka eloko oyo, Fally aza na raison ya komema na bana verni na Poto. Na ndenge nini? Tosola pembe. Ntango kala, miziki ya Congo ezalaka miziki bawera so baomema bato na bapoto, baFally baomema bato, bato baFally, baJB bamema bato na bapoto. Oyoka tobete lisolo ya visa na mboka oyo, soyoka baolobela makambo ya visa, tokomi olobela yango lelo. Oyebi mpo nini? Parce que baFally bayebi ke na makambo etali musique, tu n'es pas concentré na makambo etali musique, bakoki kose comparer na Ferre te. Bango bakose comparer te na ndenge nini? Mpo bango mibale baa bamusicien, l'homme. Te, différence ezalaka. Par rapport? Toza na youtubeur danseur et puis toza na chanteur. Qui est danseur, qui est youtubeur, qui? Fally aza youtubeur danseur, Ferre aza chanteur artiste complet. Baza différent. Oyebi na biso eloko moko, Ferre Gola, carrière nde banda bitumba depuis atombola makolo nde na kokɔta Wenge Musica 4 x 4, bitumba ebandi. Biloko yango nde tokomemanga wana te, po biloko wana nde Tozosolola na yo, akóma na point oyo ya kolakisa oke Fally amemi bato, mais pour rien. Ferre, bitumba ebanda depuis na Wenge 4 x 4, kobanda na président oyo azalaki président ya Wenge 4 x 4, aki ye JB Mpiana, asepelaka na arrivé ya Ferre te. Ndenge moko toye komona baetu bazalaki pembe na JB basepelaka na arrivé ya Ferre te na Wenge 4 x 4. C'est là où nabengaka yango naissance ya Ferre Gola. Bato basala effort nyonso tu mpo baboma mwana wana kola te. Ekokola ya Ferre, ntango Ferre akoli, baye kocomprendre ke Ferre oyo, ndenge akomi boye, moyen to étouffer talent, to étouffer mongongo eza epa Ferre eza te. Maintenant, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut détruire son identité. Bato bayina Ferre, bato basepela lisusu na Ferre te. Yango moni ezalaki na moment moko awawa, bato banda esu kolinga Ferre te. Bato basala témoignage ya mabe likolo ya musique ya Ferre oyo, Ferre abeta musique ya mabe. Ndenge tomonaka lelo, bato misusu bademo basala témoignage epa Nzambe, oyo ya Nzambe ewumelaka, ya Satan yaka mbangu. Basala bongo mpo bato bayepa Satana, bazwa mbangu mbangu. Oyo ya Nzambe ewumelaka te. Ya Nzambe eyaka kaka par rapport à conduite na yo. Ya lokwa musique ya Ferre, musique ya Ferre ezalaka mpasi te. Musique ya Ferre ezalaka kaka na facilité par rapport à litoi na yo. To se comprendre, babebisaki identité ya Ferre. Yango moni Ferre akomaki mal aimé na Congo. Musique ya Ferre eye dépendre par rapport ya matoi na yo. Kona matoi na yo, yango ezosala beaucoup plus. Bagaulois boyeba batitre ya nzembo ya Ferre te, to ndenge nini? Nalobi no boye, koyemba nzembo na titre eza biloko mibale. Ngai nanga banzembo ebele Kofi nayebi, mais soki batitre nango nayebi te. We naza papa, nayebi banzembo aFally te. Banzembo aFally kutu ebele nayeba yango te, mpo nayoka yango te, parce que eza na bainsanité trop. Babalola luketu, nayoki elengi. Mama, tala mwana mobali asala clip, alali na mbeto, aoningisa luketu. Mwana mobali, attention. Moyen toloba eza. Lelo ndenge naloba no, eza ke lelo bato baye kocomprendre ke babebisaki nde identité ya Ferre. Wana banani wana? Olobi? Banani? Équipe ya bafaux chanteur, bamission basangana mpo badétruire Ferre. Banani, banani? Baza ebele. Nani? Numéro 1 na bango eza Fally. Deuxième? Obi? Deuxième nani? Bana Wenge. Ndeti bana, bana Wenge? Baza ebele, baBlaise Bula, baJB, baza ebele. Erigi bazoyemba. Mpona kozwa meme ngongo ezalaka mwa mpasi. Baferre nao bazalaka te. Yo oboya JB, oboya. Siko koya ya Ferre. Blaise Bula bazali bachef d'œuvre ya lelo. Blaise Bula aza na chef d'œuvre moko te na Congo. Tangelanga nzembo ya Blaise Bula oyo asala na Wenge etikala référence. Aza nango te, aza nango te. Même na ye moko aza na nzembo te. Nini? Saint Valentin ebetaka na Kinshasa et puis journée Saint Valentin. Mais Ferre, tokoyebi so soko bimi libanda, bato bakoyemba Vita Imana. Moto wana bachef d'œuvre nde ye wana. Soko effort nyonso basala lelo, bato baye kocomprendre ke ah, Ferre c'est un grand. Eloko ngai nakumisa Nzambe, babebisa identité ya Ferre, mais babebisa talent na voix oyo aza nango te. Lokola baréussisa kobebisa talent na voix te, esali ke bato baye kocomprendre ke Ferre aza grand. Bien, merci. Place bayaki kocomprendre que Ferre Gola aza grand. Tozokende molomolo, ngonga eza nango nano. L'homme saint, nalingi oexpliquer biso nano arrivé ya Fally, omonaki yango ndenge? Lelo nde naye koyoka mpasi. Excusez mon émotion, bo comprenez mon émotion. Me miso ebimi nga. Oleli nini? Naleli kosila ya Fally. Mobondo mpona kolakisa binoki ya France eza na maboko ya Fally. Lelo nde toyei kocomprendre. Ngai nayoki mabe mpo ya nini? Mabe pourquoi? Mabe eza ke Ferre lelo azotikala ye moko musicalement par rapport à barumba. Pourquoi? Na age oyo Fally aza nango, aza premier artiste congolais asili carrière avant l'âge. Po Fally na akoki ata 48 ans te. Fally nazobeta bapembe. Ngai nazoka mpasi mpo na age ya Fally akosila carrière boye te. Nalobi tosolola. Tozosolola. Moto azomibenga numéro 1 musique ya Congo, akiti poto boye na France, 4 journalistes. Takiti mobondo na na délégation na ye. Papa, oza na bavideo. Ngai na totala bavideo, ndeko. Nazomona bato bayaki. 4 journalistes. Donc arrivé ya Fally na poto eleki inaperçu. Wana bino bagolo. De vérité, ata Werrason oyo balobaka asila, ke Wera asa koli, Wera so akiti na Paris, bato baoya. Siko nini esali, nini esali ke tomonaka 4 chroniqueurs baya kozwa Fally? Eza kosila. L'artiste aza su na hauteur te. Artiste carrière esili ye avant l'âge. Pourquoi? Omoni, la Bible dit, bo excuse nga, nalaka mingimingi baexemple ya Bible: l'orgueil tue, mais l'humilité précède la gloire. Nzambe asalaka na bato bazalaka. Et aujourd'hui toyei kocomprendre. Ngai nasepeli na maloba ya jo moko azosambela, alobi: Nzambe, mpe kopesanga motema ya Job te, pesanga motema ya Ferre Gola. Mpo Job anyonga na souffrance, mais Ferre anyonga na souffrance te. Ata baofinga, asekaka ne kaka. Wana nani wana? Mutu normal, un frère qui prie. Donc lelo naye kocomprendre ke Ferre Gola aleki même Job ya Bible na motema. Mais Ferre Gola aleki Kabila te. Obi? Aleki nde Kabila te. Ferre aleki Kabila, po Kabila alaki si bofingi to abimisi minduki na nzela, bokimi. Mais Ferre abimisaka mutu te. Mais kotala bapropos Zakari azobimisa, Zakari azongeli bino deuxième tour, elobela bino nini? Wana aza motu azozela tofula ye. Omoni so osilisi carrière. Omoni, lelo ngai naye kocomprendre ke Fally, foka bato basila carrière bakangama na ye, po bango nyonso basila. Zakari asila, Bendoson asila, Sampayo asila, Fally asila, bango tu basila. Tala siko bato bokangama na Ferre, eza bato carrière ya molai. Fabregas maestro, carrière mobange. Héritier. Asila bo Héritier mpena tobeta masolo lelo ya baartiste congolais basala fierité ya musique, totya kombo Héritier. Robino. Obi. Robino. Bo wana artiste, tangelanga nde bakombo ya baartiste na tangelo baza to basila. Merci. Tokokota wana na propos nayokaki oyo ve na biso Zakari alobi. Alobi azalaka na problème na bagaulois te, mais Aza parmi ba ba, ba musiciens oyo abanda ko ba chanteur oyo ya banda olinga makasi ezalaka Ferre. Mais pourquoi Ferre alingaka kopusa na pembeni na ye te? Parce que eloko nini esalaki mpo Zakari abaye Ferre lelo abanda kobimisa ba propos wana? Zakari alobi ke Ferre faut azongela ye su ntiki, abandeli su me makambo. Soki nazalaki Fally, me nabengani Zakari pembeni na nga, mpo lelo Zakari amibimisi na TV ke alingaka Fally te, alingaka Ferre. Aya pembeni na Fally kaka mpo apesa Ferre motema pasi. Or Ferre aleki Job. Or Ferre ana motema eleki ya Job, donc olela te. Job alela, Job alela, mais Ferre alela te. Donc ata bosangani na bino bobi bopesa Ferre motema pasi, atikala koyoka motema pasi te. Ocomprendre? Donc lelo naye kocomprendre ke Zakari alingaka Ferre, alingaka Fally te. Zakari ayina Fally na vie na ye. Mpo alobi nini? Alobi pire petit na ngai na ndenge ya musique, na ndenge ya indusa eyaka Ferre. Pire petit ya Zakari na ndenge ya visibilité, na ndenge asomba babillet, na ndenge asomba invitation kende kodéfiler, ezalaka Fally. Mais na musique, c'est Ferre. Donc si j'étais Fally, si j'étais Fally, mais na maudire Zakari, na bengani ye pembeni na nga. Ah bon? Oui. Beta biloko. Po Zakari alakisi ke nalingaka na ngai yo te Fally, nalingaka Ferre. Lelo Ferre na Congo to na Afrique, eye na mise moko ta kotombomisa babi nalingaka Ferre te. Fally. Obi? Fally. Fally aza fanatique ya Ferre numéro 0. JB Mpiana. Le vrai Gaulois na monde oyo ezalaka Fally. Fally aza le seul moto oyo alingaka Ferre koleka bato nyonso tout. Je vais vous dire pourquoi j'ai dit ça. Adida Lumumba. Nakoyesa bino le pourquoi. Interview ya Fally Ipupa na kati ya Quartier Latin. Ntango Ferre aye Quartier Latin, baministre nyonso ya Quartier Latin moko te aleka mpo alobaka Ferre Gola aye kobakisela biso 1 plus. Moto aleka mpo alobaka Ferre Gola aye kobakisela biso 1 plus, c'était Fally. Donc soki na comprendre bien, tolobaka entre Ferre na Fally Ipupa bayebani na bango. Entre Ferre na Fally Ipupa bayebani koyebana so ya ndeni te. Fally nde azalaka fanatique ya Ferre banda kala. Na ndenge nini? Parce que totali solo mpe azalaki fanatique na ye, mais tomoni moto azosala babiloko ya makasi mpe biloko nanu Ferre nanu akomi te, c'est Fally Ipupa. Na musique depuis Fally abanda azala, Fally nanu asala eloko ya makasi te. Moto akozwa batrophée. Nayebisi yo boye, soki lelo nabetelaka eloko oyo tosilaka valeur na monde par rapport à musique, c'était à cause de Fally. Azwa batofa moyibi. Azwa akenda bafestival ya lokuta, atikala kobeta te. Asomba bainvitation mpo akende kodéfiler, madéfiler mpe te. Tangelanga défilé nini oyo bomona Fally akenda défiler, ni na Balmain ni na Dior adéfiler te. Akenda nde kosala ndenge ya batour. Donc aza artiste ya soni. Ferre Gola ayesaki biso na obeta na Adidas Arena, bato balati Adidas. L'artiste atikala koloba te baœuvre to osala. Mais babi Ferre abénéficie na baconcert wana nyonso te. Baconcert ndeti nini abénéficie te? Olie musique eliesa, mais Ferre alesa. Alesi ndeti musique nini? Il est le seul artiste ababeta concert fo producteur aya. Ntangelanga producteur afali ezalaka nani na baconcert to abeti? Tala bino, ntango bozo compare Ferre na Fally, bokamisa nga. Gautier se eyebisa biso Fally avandisa carrière na mensonge, toboyaka yango ti Fally aleka na TV ayebisa biso nabetaka 58 concerts par année. Mais année oyo depuis ebandi ti lelo abetika 6 concerts. Yalobaki 58. 8. Ah non, na 6 concerts toa deya na mois de juin, fin juin, toke deya juillet. Dans chaque semaine. Année oyo tokotangela Fally baconcert, soki okoki ti 58 concert te na richesse wana, obeta su te. Ah bon? Donc baye kocomprendre ke Ferre tokocompare na Fally te, mpo Ferre aza artiste oyo abetaka baconcert avec des producteurs. Mais Fally abetaka ba autoproduction. Ouais. Abimisaka selon biso te. Tala ba affiche tout ya Fally, okomona yango. Femme victime, femme victime, Mais femme comment victime. que moto azobeta ye moko autoproduction, azala toujours avantagé na bavisa? Papa azali. Papa wana nani? E papa ti. Oyebi lelo mare na biso ndenge aza na palin boye, mondo olati alliance. Ah ngai ye. Ekota kaka. Mare ndenge aza na palin boye, ayebi ke papa abimi. Soki na poso loko oyebi ayesa bato nini? Zelaka mobali na ngai ya. Donc il est trop sûr que si mobali na ya wapia solution. Papa azali. Papa wana. Bango mpe artiste na yo. Aza trop sûr que so asengi papa. Nana besoin 50 000 visa. Papa azwaka telefone, abengi madame Catherine. So boyi na longolo wana, pesa ye ba visa. Aza likambo ya solo pembe na En plus des deux. Papa ngo nani? Olobi? Papa ngo nani? Te, nasala te mpona tangatanga bakombo bato après. En plus, etuluku nyonso oyo artiste na biso amemi na poto bakesani. Mais bake mpona concert à Lyon. Quel concert bango esalaki bakei? Déjà oyoki te concert ya nini, LDC, LDCLC déjà, arena esalaki sold Ya out. Lyon. Ouais, ya Lyon. Bakozwela yango sold out yango wapi? Déjà esali o Fally depa azala Fally na carrière nati asala sold out. Wana ya délégation na ye oyo ya komatisa bango na Eza eloko nangi naloba na yo. Eza mascarade. Fally ayebi ke ole bato batala nga na musique, bakodécouvrir bafaille na nga, bakodécouvrir échec na nga. Tika na masque bato, nalakisaka bato bavisa actualité. Namemaki vie moko boya quartier, namemi petit na nga moko ya quartier. Yo memi jeune moko nde oyengayenga ni awa na matongi awa, omemi ye poto, après ya biso nini na kati? Donc yango esengaki kaka asala video mpo apublie yango. Yango wana taka ye moko asimbi telefone, aosala video ye moko Fally. Et puis nayoki soni, Fally akiti na poto, mutu ta ye koyamba ye. Wana bino olobi, nga namonaki bato bayaki koyamba ye. Papa, eza Wana eza soni. Selon yo bien. Eza soni, mpasi mpe mawa. L'artiste akosila na niveau oyo te. Ngai na osenga na bacongolais, topesa ye deuxième chance. Yani. Tofula ye. Mais na miniti oyeka, moto aopela. Aopela wapi? Fally azopela wapi? Moto aopela eza Ferre. Tout leloko azosimba ezobongwana or. Bien, merci. Tout eloko Ferre azosimba ezobongwana or. Tokenda na likambo ya festival ya Ferre. Comment ke eza festival, balobi ke bino bagaulois bokomisa ngo ndre concert. Première fois bayokaka bagaulois baloba ke Ferre Gola asali sold out na festival oyo ya Couleur Café. Comment ke bokoki réfléchir bongo? Le problème eza na baconcert, na bafestival, batalaka moto aza tête d'affiche. Ye nde balobaka soki babillet etekami ebele, eza mpona tête d'affiche wana. Donc Ferre Gola moto atekisi babillet? Voilà. Fally eza tête d'affiche na Italie, na festival moko eza na Italie. Bango baobe yango concert, mais ya festival. Ti lelo bango osala sold out te. Pourquoi? Parce que moto bakezwa tête, batie tête d'affiche, aza na yombo, aza na mpokaki ye Fally. Moyen babillet etekama ya te. Couleur Café, batie Ferre Gola na tête d'affiche, babillet esili. Pour la première fois bapesa l'artiste africain moko 2 jours. To bino moko bokendaki kosenga? Nayebisako, le seul et l'unique, l'artiste ayebi nde basengaka makambo te, ayebi nde bato vomi okuta avanda nde na ndako, akɔta na studio na ye, ayembayemba na ye. Alobaka pe te. Alobaka nde mpe te. Eh, tala bino bosanga na Ferre, abeti Stade de Martyr, aoloba te. Double Adidas. Abeti double Adidas, aoloba te. Yo nani? Abimisi Arena album. Jeunesse. Alobi te. Abwaki nde kaka banzembo na marché, atikali kolobela album te. Talaka Héritier, mwana na biso moke, abimisi album, asali 258 000 émissions. Seke émission esila. Na ndeni? Nzembo Héritier abimisi awa ezosala succès, cartonné, dynastie eyokana esu te. Héritier faut senga Fabregas pardon avant album ne eyokana. Ah, wana soki ekomi manquement. Nayebi so vérité. Lokola Héritier aboyi ko reconnaître que Fabregas alekaka ye, album ne etikala oyokana te. Il faut fukama na se ya makolo ya Fabregas, aye mpena asambela bisi fa limbisa ngai na ndenge natinda bato na ngai bafinga yo na ndenge nasala makambo tout, oza mpena guide ya génération na biso. Bien, merci, oza guide na nzela na biso, tokei na biso presque à la fin. Double stade ya Tata Raphaël ezokende ndenge nini? Est ce que date wana eza maintenu to te, ndenge nini? Oui, wana eza festival, eza nango concert ya Ferre te. Po bino bokomisa yango ya bino. Te, mais eza Ferre moto aorganize yango, yango tosala yango promotion. Lelo na Congo, tous les Congolais bomba mbongo na Kisangala, yaka kotala festival. C'est pour la première fois festival ya minene bongo ya musique esalama na Congo. Oui, eza première fois. Donc lelo Ferre Gola alingi atombola, c'est ça baartiste akosoutenir. Artiste alingi atombola musique ya Congo. Journée wana bokomona bastar ebele oyo no bomona te. Oyo bino babima te. Oyo no ba oyo nga jeune talent, yaka na festival ya Ferre, yaka na nzembo na yo, yaka na musique no bakoyoka yango. Soki oza, oza retenu, okobeta. Donc Ferre Gola aboya koloba, mais awalingaka ba œuvre na ye eloba na place na ye moko. Asa alobango kala, ba œuvre nde koloba na place na nga ngai. Donc ami prophétisa déjà. Kala. Bien avant kala wana. Bon, l'homme te, tokomi na biso na suka, sujet ya suka. Nangi na pose ka mwa question ya suka po toshite na biso. Kotala basortie médiatique ya Héritier asalaki epa Mige Niema, alobi moto akoboya yango te, ti lelo moto azongisi musique na poto eza Fally. Point de vue na yo? Soki lelo artiste na biso Héritier Watanabe, carrière ne ezokóma na baéchec, c'est par rapport à ça. Nzambe na baye. Donc Watanabe a se concentrer na musique na ye, aluka qui est son adversaire. Mais afélicitaki bino quand même. Non, non, mais Ferre Gola, ata Satan na lelo so avandi, afélicité Ferre. Parce que po ye moko mona ye Shetani. Te, aza longola ngo kala. Alongola yango. Aza Jésus. Oui, yango moni même comportement nde komona olandaka comportement ya Yesu. Ferre so otali kaka boloba ah, oyo aza chrétien, mokitani ya Yesu ye. Mais so otali kaka Fally, otali kaka, oyoki na badire ne, ah, oyo aza Satan, mokitani ya Satan ye. Ah bon? Eh. Wana selon ye. Po Satan afandi na lokuta, Satan afandi na mensonge, Satan afandi na bahaine. Donc différence na bango mibale yango wana, comprendre, voilà. Merci l'homme saint, tokomi na biso na suka. J'espère que babone na biso ya Congo Source, j'espère que balobi TV moko, bato ebele bazowelela télécommande, balobi bopartage, bocommente, bolike. Yango nde kaka ezalaka mposa na biso. Mposa tosengi bino mbongo tokolia ekosila nango, mais soki bozopartage, bolike, ekosala biso malamu. L'homme saint, liloba na oyo ya suka mpona émission ya lelo ekoki oloba nini? Non, bosabone, bopartage baémission na biso. Ferre Gola aza papa de solution, miko tobenge papa solution. Bato tu bana baproblème ya musique, musicalement parlant, bato tu bazobela te, ye makambo bapasseport te, ye achante. Bato tu bazobela, bato tu baza na basusi na bandako, kobanga na yo te, vanda, zwa Dynastie, tya, bokozwa solution. Po Dynastie ezobikisa bato a maladi. So oyoki Dynastie, ozwi guérison. Donc vanda, yoka Dynastie, okozwa solution. Merci na bato tu balandi biso. Merci na Sam Kuku, le nécessaire, balobi papa bio yayo yango wana. Donc bosabone, bopartage, osala biso bien. Merci. Merci na bino nyonso balandi nyonso ya Congo Source Télévision. Merci na yo, balobi DG Gires depuis États-Unis. Merci, bo liker, bo commenter, bo partager. Je dis merci à toi, balobi Jancy, pourquoi pas à Maman Pépé aussi. Pourquoi pas na réalisation, balobi Hervé Bossitapen. Donc merci na bino. Pour continuer, pour s'abonner, bo liker. Ngala bino tokutana prochaine numéro. Bye.